Jordan, Jordan aza musicien. Jordan aza, Jordan aza musicien te. Pona soki aza musicien te, pe aza chanteur te. Eyi pona nini? Ba forcer ko forcer eyi pona nini? Banda yo yoka Jordan ayemba na quartier latin biloko ayemba wana. Yebisa nga nzembo nyo Jordan yo yebi ayemba. Nga alingaka mingi langue japonais soda dsp libindi moko. Eh, alobi te libindi moko ya Koffi Olomide. Abiki aza nde baba mokuwa moko, ye aza libindi moko. Ya Koffi Olomide. Te, azali soda, azali soda ya Koffi Olomide. Kombo na ye DSP libindi moko. Soda penda ya DSP soda Koffi Olomide. Libindi moko. DSP libindi moko. DSP libindi moko. Yo oyebi te ke vie na biso alingaka te bato babeta banzembo ya quartier latin na poto. Alobango maintes fois. Motu oyo alingaka te bobeta banzembo na ye, maintenant aye korépéter place oyo bino boobeta baconcert e kokende mosika, me bakati ye lisusu suki na place oyo bino bobetaka, oyo bino boyaka mpenza oyo lave mbosha lave bana mai boye mpenza mpo bosepelisa bato. Mais vie na bino aye kobeta, aye kosala barépétition wana et puis bakati ye suki wana. Pour moi, c'était un manque de respect. Yo Jordan, na vie na yo ofandi mpe na plateau, ofandi mpe na plateau, soki okano soni te. Makambo oyo Koffi Olomide asali na vie na ye, nani yango osali na vie na bango, ata na bafamille na bango mpe? Tala Jordan, eloko asala, alongwe na poto mpo anini? Ayaka na Bandali, bateka lupango ya Bandali. Otuni bana Bandali, bateka lupango, bateka ndambo. Donc Jordan nde auti? Awuti poto. Baninga bayaka ku ndenge nini? Baninga bautaka poto, oyo obuki epa na bino mpo tonga eloko mosusu, mais ye awuta poto mpo ani? Ateka ndambo ya lupango. Soki azalaki chanteur, nga kuna biso bina file aleki ebanda lobi ti lobi. Bina file na Jordan. Bon, yo okompaye bango na ndeni? Ye so mona nini yango, petit nango mwasi asali video ayemba ndenge bina file, tomona ye momomi mo asimbi telefone ayemba banda na nga asimbi ti. Yo mona ndi Jordan asala nini? Jordan ana eloko moko te na kati ya kina, ata na velo te na kati ya kina, ana eloko moko te, donc atina moko te. Wana Jordan Kusa. Bon, Jordan Kusa ko faux chanteur, faux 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 chanteur. Ayemba na volonté ya Koffi te. Jordan akima na poto, kokima Jordan akima na poto, kokima akima ndenge mona Fally, nde Fally akima poto. Bino ofinga bamise mosusu bakokimakima, Fally akima quartier latin, yoyebi yango te, yoyebi yango te. Oyebi ke Fally tozwa disque de platine. Ngai na tosolola makambo, tosolola, tosolola ya motu moko moko oyo ngai na oyebisaka bato bayeba Jordan ndenge aza wana. À part ça, Jordan azalaki maître ya orchestre, ye bazwaka ye rôle nano maître na ya orchestre. Elo esala ndeni bamise bazala ebele, bamemisa na clip eza, bomemisa ye namema Koffi Olomide. Kasi pombati ya nketi, ye azalaki maître, ye azalaki maître. Komona ezalaki Mangondo, Mangondo Kusa. Koffi ntango amoni soki apesi kombo nini Jordan, Koffi moto abakisa kombo wana, apesi kombo Jordan. Premier camion Jordan na vie na ye, na vie na ye amata premier camion somba na vie na ye, Koffi moto asombela ye. Mpe alobi Koffi akabaka te, Koffi moto asombela ye premier poto na famille na bango, na famille na bango moi, na famille na bango, famille na bango kombo nango nini? Bakenda poto baofele, famille ba Jordan ya na bango liboso, moto amema ye, oyebi nango amema ye? Kester. Mais Jordan Kusa abimisi bavérité mosusu ke bakanga bafoto na Michael Jackson na courant moko. Te, ye azala te, akosi. Abi azala. Te, akosi. Omoni sikoyo. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Chaud, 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 chaud. Eh, toyaka na lolololololo kende ya to général manager Clovis Fimpa ere akopesa show yango, ekokabola show. Eh, biso mo mpe toyebi nde tosopa mai po ebomana. Eh, merci à toi assistant, monsieur l'assistant Jean-Sil Wunda Kati Fola, clin d'œil à toi Armel, caméraman le plus frais. Hein, c'est l'heure de votre émission Clégie Show. Chaud, émission eza chaud ya kosakana te. Qui a dit que Landry japonais akozala te? Qui a dit que Landry japonais akoyawa te? Jordan Kusa aluki makambo babi baa na kanda nde mabe me tokodécouvrir kanda yango eza par rapport ya nini et puis tokosolola makambo ebele na kati ya émission oyo. Je sais pas si Armel a déjà prêt amema nga epai invité na nga oyo toza na ye lelo. Bato tu bayebi ye la, c'est Landry japonais. Tokosolola na ye. Bonjour Landry. Ouais, bonjour à toi ndeko na nga. Nga alingaka mingi Landry japonais, soda DSP libindi moko. Soda mpenza DSP, soda Koffi Olomide. Donc Landry japonais oyo, napesi bato tu balingaka nga mbota trop. Napesi nanu yo mbota trop na yo. Napesi mpe Jasi Onda mbota trop na ye. Jasi Onda. Napesi bato tu ya chaîne na biso awa mbota trop. Berlive Ngamete. Bango nyonso tu bandeko na nga, mapela famille libota. Nayopesa su pasteur na nga, pasteur Salin Mwanda na malweka wana, na mpe mbota to. Nayopesa mbote pa pasteur na nga John Moponzi, alongola milimo ya babar na matonge, bato tu bakóma bandimi. Sikoyo nayopesa ndoi ya Nzambe, mokonzi ya bamusicien tu Afrique, mokonzi ya bamusicien tu ya monde, Koffi Olomide. Napesi ye bambota to esika azali na palais, na résidence, patron na nga Koffi Olomide oyo mikolo babengi roi, roi Koffi Olomide. Napesi ye bambota to esika aza na palais. Donc avant de continuer à tosala après sala moko shoot. Sikoyo omoni nde obeta bongo. Eh. Baaméricain sikoyo baloba te, tobandaka na show, na suka nango tosuka na Na lo. Eh. Ah, donc boye show. Donc, boye show. Baarabe. Baarabe. Après, toke So, na suka mpe monsieur sila, tosila, tosuka. Ah ouais. Rapidement, qu'est-ce qui se passe entre Quartier Latin ou Koffi Olomide na Jordan Kusa? Po tomoni sortie médiatique na ye, apparemment bimisi bamakambo ebele oyo bosepeli nango te apparemment. Te, ngai loka liboso na obeti nono, fona beti nono nde lisolo naspiki oyo ndenge mpena nde masolo ndenge ezali. Jordan Kusa, Jordan Kusa amusicien te. Ah. Jordan Kusa ayebana mpe un jour te kaka kozala chanteur. Eloko esala ye po futu nanga, eloko nini esalaki azala ko na eloko Quartier nini Latin? Mpo ayemba na Quartier Latin to Eloko Jordan ayemba, Jordan Kusa, eloko emema ye na kati ya Quartier Latin ezalaki mama ya mère Aliane, kota famille ya mère Aliane. Mère Alia. Mère Alia. Mère Badidiston. Oyebi ndenge ezalaka ti ndeti nga alandi japonais, naza boye ndenge nazalaka na Koffi trop. Masa na nga moko mpe azalaka musicien na ye, natie na ye, na ye natie. Jordan Kusa aa musicien te. Jordan Kusa aza chanteur, ayebi mpe koyemba te, mais eloko Kusa yemba na Quartier Latin. Yoka, Jordan Kusa nde bazwa ye. Naspiki oyo lelo, bato naspiki, bato tu bayeba ndenge bazwa ye. Jordan Kusa ebanda ndenge nini? Ntango Quartier Latin epanzani, Quartier Latin International bapanzani, bamusicien batikali na Kini, batikali na Poto. Académie. Académie efungwami, ndamba bamusicien oyo bayaki Savane de Picho. Oyo bayaka Mama baye Le. Bayaki Savane, Mama Le, Tupac, JR, JF Efonge. Oh, Jeff Fong mpe azalaka. JF Efonge mpe ayaka, JF Efonge, Eric Tuti na Shokoro. Babia. Na Babia. Ntango baye, musicien liboso bazwaka na Quartier Latin na génération na bango nyonso to wana, musicien liboso bazwaka ezalaka Gibson. Gibson. Musicien liboso Gibson. Ah, Fally Ipupa. Te, ye te. Musicien liboso ezalaka so, Gibson. Après Gibson, bayosala clip oza corrompt. Droit Tala de clip droit wana de veto. Droit de veto. Tala clip wana, omona musicien oyo azalaka, ezalaka Gibson. Après wana, papapapa, Soleil ekoya. Droit de veto ebetama déjà na baancien. Ebetamaka na se, bauti Poto ti. Bauti Poto, mais clip ya générique baye kotuna yango na Kini, baye kotuna yango awa na Congo awa. Sikoyo to baye to bazwi wana, bayozwa Soleil. Après Soleil, to baye koya nakutupa, toke mbangu mbangu, bato bacomprendre biso. Après to Soleil baye koya, orchestre esengamaki efe beta Bercy. Koffi Olomide efe abeta Bercy. Ntango bakebeta Bercy, préparation na biso ya Bercy wana, tokenda préparer na pa mamami epe bakofi na te, na matongi te, na ma campagne. Ma campagne. Kofaka mwana ma campagne. Ah, Lemba te. Lemba, bautaka Lemba. Bauti Lemba. Bake Lemba. ma Lemba. campagne. Bapeye na ma campagne, bazali na bamapango ebele. Kofi na ma campagne. Sikoyo to bakota na kati ya maki wana, na kati ya maki, na kati ya maki wana, bajordan baalaka te. Ah, bato fana bafandi, Koffi Olomide afandi kaka mama wana, mona. Bayeli musicien moko. Oh, musicien moko boye Jordan. Wana Jordan te, wana kombo na ye. Kombo na ye oyo baboto. Kombo na ye nani? Kombo na ye oyo babotola ye. Oyo oyo ye aza nango. Donc bayaka na Oyo wana Jordan kombo ayaka na na ye. kombo ya Jordan. Te, ayaki na kombo wana te, wana kombo ni Mangondo. Nani? Mangondo Mangondo Kusa. Kombo ne yango wana. Oyo azalaka nango. Mangondo Mangondo Kusa. Ah, baye na musicien moko ba Ba musicien yango baye na ye baye na ye Mangondo. Mangondo Kusa. Ah, asala te Wana yo nde ozalaka. wana nga nasali ti mabolo obetoli suwa nga naza na kati ya orchestre. Yoka lisolo na biso fe, yoka lisolo osepela nango. Na osepela. Osepela ko mpe bato baotalanga mpe baosepela mpe surtout na ye nayoka na chaîne na biso mpe kaka. Mangondo Kusa akoti. Ntango akoti asali te se boye ayembi bien te. Eta mama akimi mbangu epa mama ya mère ya ba mère Aliane. Ah, mère atie ye poids. Ah, bazwi ye. Sikoyo Koffi Olomide ayebisi ye te, nde biso tosala toprépare Bercy. Ndenge tozwi yo, zela biso ntango tokoya, apres tosala nini oyo okota mu mouvement. Jordan Kusa, j'en suis on faut yoka lisolo oyo, esika aza na palais faut yoka lisolo oyo. Jordan Kusa akei, azali na mwasi nde moko boye. Mpo na kala bamisele lelo bala, bamisele lelo bala, bamisele babimi lelo. Baya mpe na bagazi te, ah. Balala su na bavile te. Baseki biso mpe tozalaka bamise, bamise moko kimise olala na ville. Ala mwasi moko na ville. Ala mwasi moko azelaka eta biso awa na coin. Oko mpo mwa mama, baseri wana. Basi bamomi balaa quoi. Bamomi balaa, mais na minute bamise mpe na baso bamomi mpe na balaa. Tomoni mise tu ya mikolo ya komi nde nini. Soso ya mwasi nde moko boye ya kala, bana bana na ye mpe abali ye mpe. Eh, yo bakoma bongo. Oko mpo mais kala soki ezala mpe mise ville, mwasi So ville. abandika succès. Succès, olala la ville, mais na lelo soki totala bo mise mo alala la ville akasu te. Ke ofanda na appartement moko na ville. Mwasi Ah, abomba yo. Ala, ah? JB mpe navandaka na ville. Olobi? JB mpe navandaka na ville. Nga naloba ye te. Naloba ye nini? Nga nazobeta nde bamusicien nde bazalaka. Ah, ok. Bamusicien ba orchestre ndenge ezalaka o wenge, o quartier latin, o nini. Sikoyo Jordan Kusa azalaki na mwasi ne mo bokomoni Doma Seyali. Nani? Doma Seyali. Yoka ndenge abwaka ye. Abwaka yoka ndenge abwaka ye. Wo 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 Jessica bolingo na ngai. Wo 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 Doma Seyali mama Doma Seyali. Petit momi wana. Kala ndenge tona ozala, moi kala ndenge tona ozala. So ozala mwasi yo mwasi yo pa osigner makambo na yo osigner nini. Petit momi ana tuni Jordan, Jordan ndeni ndeni okende quartier habite, quartier la te bazwi nga, eh bazwi nga kaka la fa na ndenge famille mais na ndenge chante mais bazwi nga mais mais bango bakokende nanu poto après bakosala nini ntango bakozonga mpo baya. Momi wana alobi yoka lisolo. Na esi yango bato batelemi bayoka lisolo. Mikolo totelemisaka bato a mikolo toza boye. Mikolo toza show, show, show mpe toza show. Momi wana Doma Seyala ayebisi moba ayebisi Jordan Kusa oyebi neke Jordan ndenge yo okoti bazwi na quartier latin tangelanga ba musicien yo ozalaka na bango otambola bango oyo ozala kotambola na bango atambola na baseka na Jordan atambola na Soleil atambola na Deba O'Neal oyebi Deba O'Neal Deba O'Neal Deba O'Neal ya mo atia na Bercy atia ballon ya basket ya nsima akomani patron ye akomani ko patron na balon Ghana Deba O'Neal baotambola na masane mo boye Shikito oyebi Shikito Shikito oyo akenda oyo akenda poto na na PPU. Ah, na Shikito. Azaka na quartier latin. Eh. Siko momi ya Jordan Kusa wana Doma Seyale ya na bango azaki animateur ya Zaiko. Comment nani? Entre Papi Cocaïne entre entre Papi Cocaïne entre Doudou ba animateur moko ya Zaiko boye. Ya na ya na ye. Siko Pecho wana alobi na abi na Jordan Kusa nini abi Jordan omoni ndenge nga na ndenge quartier na te nzimi yo bongo ba nde ba nzimi bo nga na nzima na osimbelo kisi. Wana mwasi alobi na osimbelo. Wana ona oloba yango oyo so nakosi tribunal eza wana bafunda nga. Soki bakosi okoprendre tribunal eza wana bafunda nga. Soki nakosi baloba likambo bango baya koleka awa baloba. Yango na yelo lisolo ya kitoko. Momia na lobi nga na osimbelo kisi Jordan Kusa. Nga na osimbelo kisi. Momena Jordan momena pela bi ça va. Bibi ka ba mibala koroni ba kosaka. Ah mwasi na nga so pela makambo esimbi nga soki na ye na ye na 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 omona tokotambola ba carte tozala boye momena nzimi. Abi nga na osimbelo kisi. Enta momena akei akepa nganga mo balobenga oyoka nganga mo babengaka mama toko boma ye madilo na bwaka ye. Mamba to koboma ye. Malheureusement. Te oyoka yango landa bato bape ba minso bayoka ba album to ya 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 papa biso madilo na obwaka. Mamba to koboma ye. Akepa nganga wana. Nganga wana ayebisi momi wana. Mobali no nga zapi. Oyo aza babengi ye. Ah mwasi andimi ke mwasi andima makambo asengaki bango combien de 200 dollars. 200 dollars. Asengaki bango 200 dollars. Mais na 200 dollars wana ayebisi bango ndeni bopesa bopesa kaka bino bopesa 100 dollars soki awuti poto aye bozongiseli nga 100 dollars na nga so makambo esimbi. Momela babineki yo ndenge osala na fotika na 3 jours mutakala mome bato mpe ba akoti mpe na ndako wana mpe andima mpe na 3 jours mpe edomasi yale wana andima mpe 3 jours. Kapa nganga. Po panganga wana andimi mpe 3 jours ba mpe makambo mpe 3 jours wana mpe koki ba basali mpe makambo eke. Biso Quartier Latin ezalaka neni kala, biso Quartier Latin ezalaka soki oye oye soki ke voyage ezala oma moko soki okotika na porte batiaka mama olise na porte. Ezala na aéroport te? Ti biso moko ezala biso moto amemaka te na aéroport te wana kosi tuna musicien nyonso to aleka na Quartier Latin oyo note na biso biso lise bana osapela na biro na osho wana oye mpena botali nkombo na nga nga na okende soleil moto alaya na lise wana bamusicien bakoti maki. Mais tuna be eza no Soleil akenda Bercy te, mazala na liste nde. Oh, boyebi te ke Soleil na tata yemba seti vocal koleka bafali? Wa nayebi makenda Bercy. Akendaka akendela Bercy te, lisolo obetelo nde yango oyo. Ok, toki. Lisolo obetelo nde yango. Lisolo pa akendela. Eh, lisolo nde oyo nga na obetelo nde histoire vraie yango na obetela yo. Soleil wanga bamise baa na kati ya maki wana wana Jordan akesala bakesala kisi wana mbangu mbangu basali kisi wana momela mpe asali asimi makambo ya 3 jours mpe ekoki momela bimi ntango momela bimi bemo Koffi Olomide oh oh, vraiment petit moko eyaki awa, petit moko eyaki awa abinaki boye. Eh, abinaki boye abinaki boye aseki makambo moko boye awa petit yango azapi nayoka pena pusa lifa azala mpe azala balongoli Soleil na lise ocomprendre balongoli Soleil na lise baye otya Jordan batie Jordan kus Jordan Mangondo komona komona ya palais. Mangondo. Komona ya palais yango wana komoni Mangondo kusa balongoli yango balongoli Soleil. Ntango balongoli Soleil wana, ntango balongoli Soleil basali nini? Bake poto ti bakoti na kati ya avion, na kati ya avion moko ba oyebi kaka baprésident bango bavanda na première classe bamusicien Koffi abi acontrôle bamusicien na ye. Koffi Olomide aye ah andotela bamusicien oh, vraiment Soleil aza wapi? Oh vieux, mais Soleil otiki ye na kini ti oh Soleil atikali wana fe azokamwa na kati ya avion Soleil koyeba na ndenge Soleil atikali ntango aye oyo babineki o Jordan oh. Ah, wana da bapesi komba Jordan. Wana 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 Jordan na biso komba Jordan ndenge euta na oyebi biso komba komba Jordan euta komba Jordan euta Koffi Olomide moto apesa ye ntango alongoli Mangondo ayebisi ke petit yo ndenge oza na taille yo ndenge ozaleli na ndenge oza mwa monene bongo yo fo koma nani Jordan oyo abetaka basket eh, basketeur na Jordan yo fo ozala roi neti ye. Sikoyo vie mwa ah yo moto oyo oye na koti oye na oye na koti sole ah ça va vie mpe asiliki na ndenge ndenge asiliki bongo azongaki efana na ye kofanda fana fi contrat mpe nini mpi esili bazongi siko kini sero bayaka oyo bayaka basomela baministère tout babenzi ba 300 coupe bango nyonso tout. Sikoyo première répétition ya Quartier Latin ta siko sera na neti orépété na baosho wana plein mabe bapeti baoya bapeti bauta bamishetu bato bauta bawapi basera mpena orchestre erépété koto Wenge répété koto Maison Noire répété koto kuna orchestre ekufa su ji wana ekufa baorépété koto kuna succès mabe baorchestre tout tozorépété momi wana ye koya doma seyale aye koya ti nde ezalaka mwasi wana orchestre euti poto mobali nanga mpe auti poto namona ye aye tonton ya aye koya ayeba wana aye mama asengi akoti arep ya arep bato ayebele mwana fana na rep eza te aobela charisme mobali auti poto ti mobali namonela mpasi bazwa bango tu na basi na bango wana toyokaka wana bayembela bango banzembo bazwa bango na bango tu na vie na ville wana bapetisa ville bango tu na basi tu bayembela bango banzembo oyo oyokaka na ville. Bango nyonso tu bauta ville ba mume na ye ti aye siko aye pa bureau ya Jordan ya Jordan Kusa oyebi bureau na aye pa bureau ya Jordan Kusa aye pa nani aye pa ya, ya, ya Kokodila so. Wana wana nani Doma Seyale? Doma Seyale aye pa ya, ya Kokodila so dila so bureau ya Jordan yo kozaka bureau na aka bureau na yo kozaka ya bima pa azaka bureau ya Jordan. Aye pa Jordan, aye pa mumea, ah, yaya, apesa nga clé, nafana na nga na kati ya car, ye pa tali ke mère ti. Ah, mère aye, ah, nasali napesa ye. Apesa nga tanda nazela bango basisa rep, nga napesa wana bisusu apesi ye clé, akoti na kati ya car. Avandi rep esilaka te esili. Nzoka nde sikoyo rep baseri wana basi bakomi oya ya ba danse. Ocomprendre? Basi baye ya danse sikoyo bango deja batiaki na liste deja ya basi oyo bakokende na bango. Oyo bakokima na bango basi akala bango komona bango lokola neti etina moko te. Ba petit momia na sikoyo Jordan Mamora ye. Oh, oh. Yo yo oyo osala nini awa? Hein? Oyo osala nini na kati ya kara? Ndongo matio na kati ya kara na nga. Yo koko die yo ndenge omati omati nini yango na kati ya kar na nga omati na kar na nga ndenge nini kita na kar na nga ata sikoyo na osho bato to soni momali alobi ah nga okitisa nga na kar obosani oyo loto nasalela yo ça va merci nakei momeli azongi mama pa nganga nani komoni domasi yale Eh, azongi mama mama pa nganga wana ayebisi nganga wana tala mobali nasungaki tala mobali nasungaki tala ndenge asali nga tala ndenge asali nga anéglige nga alobi nanga boye alobi bon comme yo yo nganga na so atuni ye abi na ngaki abi neke olingi basala ye ni nini o ndenge eza wana po osala eloko avant osala likambo mo boye kende ko yo momelaki fo ke otubela zala awa esika toza na ndeko na nga okopoma mona abetela yo abi neke kende kotubela yo moko wana nganga ayebisi akende akende kotubela pa ya akende kotubela pa ya ya nani epa ya epa ya epa ya epa ya soleil akende tubela pa soleil ke akende koloba makambo oyo tu ndenge elekaki sikoyo baseye wana mama mi aoteka na pale aoteka na oshu ala mama na biso afanda na kimia nga kokoko na bino mama okofelo mida alingaka mingi ti ero mama mi sikoyo azoteka na kati ya oshu tofandaka bango mwasi moko akoti alolela mama mpo mama mi ayebi basi basi na bango nyonso tu ayebi basi ayebiki mama bana ko mama ya bana ayebi basi ya bana na ye bayaka heure tout heure nyonso tu bazala heure nyonso ayebi mwasi na ye mama na likambo oloba mama na likambo oloba afa naloba awa soleil aya babenga soleil mama bia me yo yo mwasi ya Jordan ndenge nini babenga susu soleil soleil yaka aye soleil aye soleil telema na telemi na miso wa mama mi ate mama mi afandi wana taka moweyi bakoselaki makambo te mama afandi wana ba fille wana mama bandi oloba soleil limbisa nga somo neti okenda poto te ngambo nasimbaka kisi natiaka kombo na yo na nganga mpona batia Jordan batia mangondo mais lelo lelo ye wana asali anéglige nga lelo wana néglige nga lelo ye asali nga boye boye un temps mbala moko soleil asiliki alinga nosimbi na nzoto na mama mi apekisi ayi botika makambo na papa soleil guerre momela asali nini abimi akei momela mama ake azongi mbango mama pa nganga wana apa mama toko okoma nganga mama toko mama toko alobi na ye sikoyo ke nganga wana ayebisi ye elobi yango ah c'est bon sikoyo olingi tosala ye ni nini momela mpe atali abi ah so nabomi ye mpe eza faux so nasali ye boye faux apesa ye punition moko bapesa Jordan yokana so punition bapesa Jordan tala mwa mama oyo na oyebi biso eza bavanse te Armel naza awa awa naza awa show wana show yango nayebi biso nayebi na show show pene ya show show pene ya show ya show nga na moto ya bongo nga na oji show pene ya show azwi ye nganga ayebisi ye bo tosala ye nini momela abi ah soki babomi ye fo so basali bofo abi yo moko opesa ye kaka punition bapesa Jordan punition moko mwana to ya bandala ayebi yango Jordan na vie na ye oyo na oyebi so nzambe ya likolo tosambelaka azoyoka nga Jordan na vie na ye camion nyonso to akosomba na vie na ye ekoma mona po makelele nyonso makambo koseka te omoni camion soki okomika na po makelele fo esala accident na po makelele oh mais nyonso vérité oyi combien de car Jordan akufisi na po makelele tuna bana bandali bayebi oyo aza mwana bandali oyo aza mwana kongo ayimaka miziki oyo naoloba oyo naobetele sokozo ntango miluki makambo yo mo milukili makambo donc punition bamoneke punition bapesa ye oyo mwasi wana domase yale oyo ayeda ye na vie na ye bapesa ye nini Jordan ndenge aza wana ndenge kaka aza wana soki azwi kaka camion ata ndenge aye loba yo omemi ye na car na ye bokoleka mais car oyo asombi na mbongo na ye so aleka na pont makelele fo asala accident. Comprendre? Eyoleka bongo momene pa yo ah, ba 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 momene mpe bayopanzana bayosila. Jordan, Jordan aza musicien te. Mpona soki aza musicien te mpe aza chanteur te, eyi mpo na nini baforce koforce? Eyi mpo na nini? Banda yo oyoka Jordan ayemba na Quartier Latin, biloko ayemba wana, yebisanga nzembo nini Jordan oyo oyebi ayemba sikoyo. Mwasi ya liboso, mwasi ya liboso ya Jordan ezalaka Domazeyali. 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 Sikoyo ya mibale, ntango aboyi ye, ntango aboyi ye, aye kolinga petit moko na yolo, Josi. Wowowowo, Josi, bolingo na ngai. Domas eyali, ayobwaki kaka, kaya abwakaki kaka. Mais sikoyo petit na Josi mpe, soki bato tite bia Domas eyala na azongisa petit na Josi, a akata ye pota. Mwana yolo, ana yolo masa badiani mboyo, akata ye pota. Sikoyo Jordan, mpo wana ayebi soki so na ye, soki Jordan aza musicien te. Eh? Wana naoyebisa mpena ndeko na nga aza wana. Jansi Luonda. Jansi Luonda. Zawa. Honorable na biso, ayoka, aloba. Honorable. Ayebisa biso banda Jordan yo yebi. Monsieur l'assistant. Banda oyo oyebeli, banda yo oyebeli ke, banda yo oyebeli ke Jordan epa Koffi Olomide asala bavocal, asala boye, ye so yoka Jordan asala so nini? Auti obimisa générique ne ya pas longtemps. Nanga ayebi yango ya na clinique. So obetika crime, oboma na yonga na mitie nga, moboma nonga asala clinique ata na eloko moko te. Eh? Ata na eloko moko te, ape na nzembo ata moko mpe te, eyembanaka mpe, ape na eloko moko mpe te. Na Quartier Latin. Na Quartier Latin, Jordan bayembisa ye mpo na nsima ya mare nde, na nsima mare yango apuye nde ayemba. Yo deja osali da 20 ans na orchestre, bato olongwa, oloba mama Kofi esali oni yo mo. Jordan oza connard. Ntango atraité Koffi Olomide, hein, connard, bino esali bino ndeni? Ata kutu ngai te, bacongolais nano nyonso tu, bacongolais nyonso tu nano, na bato balingaka miziki, na bato bayebi bavaleur ya miziki, etaki ye mpe musicien. Yo finga Koffi Olomide, premier camion Jordan na vie na ye, na vie na ye amata premier camion somba na vie na ye, Kofi moto asombela ye. Mpe alobi Kofi akabaka te, Kofi moto asombela ye premier poto na famille na bango, na famille na bango moi, na famille na bango, famille na bango kombo nango nini, bakenda poto baofele. Famille ya bajordan, ya na bango ya liboso, moto amema ye, oyebi nango amema ye? Nani? Kester. Mais Jordan Kusa abimisi bavérité mosusu ke bakanga bafoto na Michael Jackson na kora moko. Te, ye azala te, akosi. Abi azala. Te, akosi. Omoni siko photo. Yoka soki esika akosi bato, ye azalaka te, aye wana ya kotaka te. Wana eza na disque ya attentat. Moto azwa chance, moto azwa chance ya komona Michael Jackson na bamusicien bazalaki na suka na Spino de attatance. Oyebi Spino? Spino kuta azwa vertige mpo na yemba. Yoka ndenge ayemba mokalenga Spino jatansi, omona Michael Jackson okora wani yo ye o solo bondo e Jordan ayemba. Abi te kayemba, abi boke kora na Ezalaka na studio, na studio ezalaka nde studio ya studio ya première disque ya Koffi Olomide oyo nini oyo disque nini? Osalango na Afrique na du Sud. Afrique, basango na kati ya Abi kora. Bokei, nameka mpena kosilisa nde abetaki. Ebongo oyo explique nga, abi bokei, bokomba koma kuna déjà, Koffi Olomide ntango baoprésente baleader oyo baobeta na kora, batangi koma Michael Jackson aozala wana. Koffi Olomide abi soki video mo esalemi awa na ndenge ya Kinshasa epesa makambo. Mais earriva ke le jour oyo bapesa le jour oyo fo bapreste, bapesa bango neti batante, bango nyonso tu bazwa batante. Koffi Olomide akende daa na salle jour wana, fale bango babeta te, yaki jour ya Michael Jackson. Koffi na salle, baleader tu bazali wana, fo batala Michael Jackson. Michael Jackson ntango azoleka mpo akende na salle, mpo akende na salle komata mpo abeta, bango bamona ye. Michael Jackson abeti na kora na nini? Là je sais pas. Te, natuni yo même yo Na ntango moko. eza ye. Akosi. Michael Jackson abeta na kora, Michael Jackson atiki kobeta na kora te. Bango bamona Michael Jackson na studio. Abi bafoto bakanga na Te. Michael. Kofi aya atuna bango ya bapareil. Alakisa. Botola, botola bango. Série wana mpe, série wana mpe yazoloba na tiombo, ezalaka nango Android te. Kasi Android te, babotola ba bapareil photo. Appareil photo nini oyo ozala nango? Basera na Android, alaka nango te. Baseka na biso tokosala nini batelefone na biso nini bamablandi so misasa na mwa mbongo asala nini yo ntango fala bauta poto sika yela samsung aboyi eh. Eh, baseka nde ezalaka nango bakota ti na tante ya maiken auta kozala akosi te akosi akosi wana akosi ye atikali komona maiken jason te atikali komona ye akenda kora ya ndenge nini ya présentation ya kora Kitoko ezwa ba trophée wana nde akenda mais ya oyo nga nazobetela oyo ya histoire vraie oyo naobetela eza nini studio oyo bakenda kosala ya attentat jour bango bango jour bazalaka na kati ya studio jour mpe bamonaka mpe Michael Jackson mais bamona ye Koffi Olomide baosola na ye bango bamoni ye mosika ye Jordan mpe azalaka te asola na ye Oh, po Koffi Olomide ozwa nini? Te nalobi bongo te. Eh, Koffi moto ando asola na mosika bango bamoni. Bango makasi Koffi Olomide asola na ye ya mona ye te ya tikala komona eh, Michael Jackson te mpe seri wana seri wana mpe elongola Jordan eloko elongola Jordan na quartier la te na asiri ye mwa alobi ye alobi nini ye abi bien ke eza Kester aya kotala bino na rep eh. Kester aya kotala bino na répétition eh. Kester ayo tala bino na repetition baluka mutu moko bakoyemba mwa baplan na ye bien eh. moto ayemba baplan na ye bien babengi nani akoyemba baplan ya Kester bien ya bimi apalola biloko ave kesi kitoko akosi yo mbamo ve ayina ye akosi yo akosi yo eh, totourne akosi yo akosi yo ya tikali komona ya tika komona ya ya tuma nga ko nayebi nga ko nayebi jour yango ko kesela kaka na palais yo ba chanteur ni bazalaka wana banani ba chanteur bazalaka wana banani yoka ba chanteur baalaka yoka ba chanteur baalaka Fally Soleil Gibson Montana Eric Tutsi mm. Deo Pondo mm. Eh, ye Jordan mm. eh, na baoyo ya sika aso Ferrari wa basika na aso ya sika aso deja zala aso aye aso Mirage pa ye wa mpe Mirage pa ye na Junior Ambui mm. na baanimateur brigade apoka DGA Mukusambwa siko kese baluka baluka mutu baluka mutu oyo ayemba ayemba biloko ya kese eh. ese mpena bakozwa mpena bakozwa mpena mutu oka Jordan ayemba ese Jordan akoyemba Abi babenga ya mata akosi ezali problème akosi obonelo balongolo bambote na c'est bon ya mpaka bambote na c'est bon alongolo poani est ce que oyebi ke eya na concert moko na grand hôtel kofi atinda mirage fali amatisa jordan na podium wana da kofi abi amata lisusu podium te kofi atinda mirage akita ayebisa ye jordan akita aboya okita Fally atindi nani? Koffi Olomide eh. après makambo ya Kester. Après makambo ya Kester. Alobaki ke Jordan Amata lisusu. Ezalaka boye bato bayebi bayebi makambo nde azalaka te. Koffi Olomide abengisaka ba musiciens. Fallait ba musiciens bayemba na ye. Baza 5 musiciens fa bazali bazali invité na concert na biso. Président eh, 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 Kester J eh, Vieux Bozi na ba papa Wemba. Ye Jordan ba okiti Jordan na boyemba te. Faux chanteur. Moyebi ke bayebisa eh, Mirage ayebisa ye ke Jordan kita na, na akita na podium. Kata okita mpo azoyemba mabe na ayemba kokora ayemba kere mabe. Ye kere na ye micro nde bakangaka yango, micro Jordan bakangaka yango. Ah. Me ngambo nazoyebi biso nazalaka na quartier na te na bango ye soki azoyemba bakangaka micro na ye bakangaka yango mpo ayembaka bien te boyemba te ye nde omoni disque yango nga natuni yo question nga natuni yo ape réponse apesa Jordan apesa super Sonic apesa ye nini ayebisa ye soki yebisa ve moko aya okita te ah? ayebisa ye moko ve aya okitisa nga yo kolobala nga bongo te akosi yo akosi yo nyonso to makambo motala bana eza lokuta Jordan akima na poto kokima Jordan akima na poto kokima akima ndenge mona Fally nde Fally akima poto bino ofinga ba mise mosusu bakokima kima Fally akima quartier latin yo yebi yango te yo yebi yango te. Oyebi ke Fally auti ozwa disque de platine. Nga na tosolola makambo na tosolola tosolola ya mutu moko moko. Oyo nga na oyebisaka bato bayeba. Jordan ndenge aza wana à part ça Jordan azalaki maître ya, ya orchestre. Ye bazwaka ye role nano maître na ya orchestre. Elo esala neni ba musiciens bazala ebele bamemisa na clip eza bomemisa ye na mema Koffi Olomide. Kasi mwa pomba ya ngeti. Ye azalaki maître, ye azalaki maître. Kombo ezalaki ezalaki Mangondo, Mangondo Kusa. Koffi ntango amoni ye soki apesi kombo nini Jordan, Koffi moto abakisa kombo wana apesi kombo Jordan. Yo Jordan na vie na yo ofandi mpe na plateau. Ofandi mpe na plateau soki okano soni te makambo oyo Koffi Olomide asali na vie na ye. Nani yango asali na vie na bango? Ata na bafamille na bango. Mpe tala Jordan eloko asala alongwe na poto mpo anini ayaka na bandali bateka lupango ya bandali. Ah? Otuna bana bandali bateka lupango, bateka ndambo. Donc Jordan nde auti yango. Auti poto baninga bayaka ku ndenge nini? Baninga bautaka poto oyo obuki epa na bino po tonga eloko mosusu, mais ye auta poto po ani ateka ndambo ya lupango. Mpe na minute oyo wana asala. Landela mambo. Po biloko nini asalaka na France? Eloni. Jordan akombola na morgue ya, ya, ya France. Kombola ngo ya kani? Na morgue ya France. Akombolaka kuna. Akombolaka akombolaka na morgue. Ye moto akombolaka. Mosala asalaka yango wana. Faux chanteur. Moto asengi nanu tala moto asengi nanu asengi nanu héritier. Héritier, pardon, nene oyo na succès oza nango, zwa disque nango oyokaka ata na car na yo ofula yango. Wana yo olela mpe héritier watana. Obo otalaki yango te. Otalaki yango te. Ye azalaki na maître na ya Koffi. Makambo mosusu basala etala. Ye makambo mosusu basala kaka ndako. Omoni omoni makambo Mobutu asalaki o nani boye mema mwana tia mwana na motu. Ye bamemisa ye didi nani Del Piro. Nini? On a parlé na kaka parler. Ye Jordan na kaka parler. Koffi Olomide amemisa ye Del Piro ana motu. Abini ti Del Piro otika kolela. Yo zala na ye kaka na kati ya motu. Ah, mais c'est l'assistant Jassil Onda olandela makambo. Mais non, je suis le fidèle, je Wana suis mpe bien. bombaka naye. Baka yo lingi tongo yo lingi tongo lolo yo mo mitika vino na internet. Supporter tongo yotika ngo ba misolo siko nyonso tout. Abituna mboka na biso te. Oye mboka pasi. Mboka oyo. Soko yo mitika, ye mo yo mitika, ye mo pe soko fa supporter yango, ayoka soko ba vérité na ye. Soko azalaki chanteur, nga kuna biso bina fila leke banda lobi ti lobi. Ah, bina file na Jordan. Bon yo okompaye bango na ndeni. Ye somo nani yango petit nongo mwasi asali asali video ayemba ndenge bina file tomona ye momo mo asimbi telefone ayemba banda na nga simbi tu mona ndi Jordan asala nini. Bina file alongwa pa ba Yesu ko Fabregas akenda na orchestre na ye asalama kitoko. Oti lelo bina file patron. Soki yo oloba na nga Jordan asala nini? Jordan ana eloko moko te na kati ya kina ata na velo te na kati ya kina ana eloko moko te donc atina moko te. Wana Jordan Kusa. Ouais, Jordan Kusa ko faux chanteur. Ayemba na volonté ya Koffi te. Ayemba na bon nani esa. Ye ayemba na volonté ke ba ba puya ye pa ba mère. Mère nani? Famille ya mère aliani. Eza bongo. Bon, déjà on chute petit à petit. Yango na profite napesi kaka mbote to pa fe na nga Ogiki Ngombe Airtel Mani. Pe nakobosana te napesi fe na nga na kati ya likasi wana Ilunga Kalala. Nape ba mbota to esika azali pe na kopesa mbote pa Bruno Lubika. Mbonga propre ah mère na biso. Mère na biso mère. Ah na tala na biso mère na sala za liste. Ah. Anisi. José Awendi. Mère na nga José Awendi. Moi c'est histoire. Te asololaki. Asololaki. Te. Nga alie te. Te wana wana linga moninga ye biso vérité. Te kasi nga asepeli na vérité. Linga vérité. Te nga na Et mère José asololaki. Asololaki. Mère José mère na nga José Awendi. Non mère José Awendi na pesi mbota trop. Nga linga Tema mingi. père aleki. Nga linga mingi kobenga ye mwasi ya histoire. Eh mère aza pena vrai mère. Eh. Mère pena Mwasi ya ebusola. histoire. Mère asololaki. Mère pena asololaki. Merci beaucoup mère na nga José. Ah ok. Mais une dernière question avant qu'on termine cette émission, c'est mwana na bino oyo aza lokola mwana na bino Fally Ipupa King Aigle auti kozwa disque de platine. Un mot sur ça. Hein? Po tosisa émission oyo Fally Ipupa. Disque ya lokuta zwi. Ya lokuta. Disque ya lokuta pe disque yango nayebi so. Eh soki disque yana ekiti. Tala disque yana ntango ebimi ematisi mama dollar 23. Ekiti sini. Lipa yango wana ekomi su 1500 ya molai soki 1500. Disque de platine mpena ole bokumisa yango. Tokumisa yango ya ndeni wana eza makambo ya ye fo ye na mwana na ye na bana mwasi na ye na famille na ye na orchestre na ye bakumisa yango. Ngai nakumisa yango ya nini? Elongo nango eloko mona nza ematisi kutu dollar taka disque na emati dollar ekomi 23 mpe ya ye eza ya lokuta. Miziki eza ya lokuta, eza ya mabe. Nakumisa yango ya nini? Nakoekumisa yango mpo alinga mwana. Est-ce que bike Michel Bosozo platine na Congo ye? Ah, disque de platine. Ntango bapesi yango, bapesi na avion, bapesi yango na mbongo nini oyo elongola bacongolais, oyo elongola bacongolais su nzala, oyo elongola bacongolais pasi, oyo esepelisa bacongolais? Loba bapeseli bende bongo atiango kaka na ndako na bango, na ndako ne ezala esu wana ya na sens te, ete na sens te. Ve nanga okiki ngombe Airtel Mani. Rapidement ba dédicace Berlif Ngamete, tu nous déranges franchement. Eloko mpe na yo obetela yo, eloko na yo oyebisa yo, eloko ngai na yo oyebisa bato ke bato bayeba Jordan Kusa akeba na nkombo ya Koffi Olomide. 20 ans yango esolongwa, ocomprendre? Tozala ngai na yo awa, 20 ans yango esolongwa. Obeta masolo ya Koffi Olomide na nini? Yo kutu fo betaka masolo ya Koffi Olomide malamu, mpo makambo Koffi Olomide asalela yo na famille na bino, motu mosusu akosalelaka yo te. Balemba ye na bandali Mangondo. Taka nkombo nazalaki nango Mangondo, Mangondo Kusa, me bapesa ye nkombo Kofi, apesa ye nkombo ya Valere, apesa ye nkombo Jordan. Kaleso ya liboso alata ya kitoko na vie na ye, azwango na quartier la te. Dama azabi alia plat, alia plat, plat ya bien na vie na ye, plat ya bien alie mpena plat, alia yango na quartier la te. Kamino ya kitoko atambola nango, azwango na kati ya quartier la te. Sapato ya kitoko alata, azwango na kati ya quartier la te. Apo wana yo ofandi ofinga Koffi Olomide, okofinga yo mondo oza mayele te. Ok, on est arrivé à la fin de notre émission. J'espère Avant que tokoma oh. Avant tokoma, ngai na yo, ngai na ye na information suka mpo napesa information suka. Yeba yango, biso toza premier congolais. Eh, ba premier, premier congolais oyo akobeta na U Arena. Mais nazo comprendre te. Merci. Mambo U Arena ngo bino date nani ebimi te mbamo? Yoka sikoyo eloko nayebisa yo, eloko bino bosala erreur yango na oyebi so masa na nga, eloko na oyebi so ndeko na nga, kolinga kozala lokola bajournaliste mosusu te. Bajournaliste mosusu na kati ya Congo makambo ebebi. Ndeti napesa exemple lokola journaliste natangelo bajournaliste oyo bayebi makambo te. Ndeti so toke neti eloko banganga baliaka to balinga kolia yango te, likaso. Oyo azalaka oyo akoma jaloux ya bamusicien. Toke lisusu petit wana mauritanien. Na mauritanien? O petit wana mauritanien, oyebi ete Alidor. Je suis Luanda. Oh. Mais c'est l'assistant. Na Congo, tu as un journaliste en Mauritanie. Mauritanie azali, azaka azala gardiennage na Afrique si aya ko Alidor. Comment na Alidor mauritanien? Oh te kombo ngote. Mauritanie, aza mauritanien. Te olonga su pecho alalaka pa na bango nani? Balala na bureau, oyebi balala na bureau pa Mike Lokamba. Oyebi bango tu balala kuna. Balala na bureau bango nyonso tu wana. Na Valdi. Ye kuta akoma okende nini? Vadi akoma okende nini? Yoka na biso, Vadi akoma na kopa mbisa okaoka, bazwi nini mboka bangala somi mbisa okaoka. Yo soma bafaux bajournaliste. Biso toza bapremière musicien congolais oyo akobeta na U Arena. Sikoyo yoka eloko bango baoyeba te, na bato mpe bazodisite na balabala bazoyeba te. Oyebi baoyeba te po ani date na bango eza kan? Le 25, le 25 novembre. Combien de mois eza wana? Banda lelo tia combien de mois eza? 6 mois, nayoki babi 6 mois. Ah, siko sisiko biso beti lobi mpe bato bayeba Koffi Olomide déjà ke yo Arena edefake mbongo, oyebi yango? Ah. Otya ndenge nini? Ebe basala ndeni mpo defa? Biso tofuta déjà mbongo na kati ya U Arena ya wana, esi kati ya Martyr bofuti déjà mbongo na bino. Biso desi tofuta deja mbongo deja banda kala. Bazelaka kaka biso topesa kaka date, kaka date nini ba topesi mamo, tobeti mamo, tobeti. Toza premier congolais oyo tokobeta liboso ya bacongolais nyonso tu. Mpe ntongo Koffi Olomide alobiki aza premier congolais aobeta na U Arena liboso, oyebi combien de congolais baza na mokilo asia? Bastar ebele baza. Bino botiaka mama kaka semba, bowelisi yango. Naoseka bango, naoseka bato ebele. Bato lelo bongo boseka Koffi Olomide. Ozwi mwana na lokola mwana nani o, mwana nani o, mwana nani o, mwana oyo aza. Aza ta aza ta na ayebi ta kobokola bana te, ayebi kobokola bana ke na poto matama ka muntu ezoya ye, petit wana merveille. Petit wana merveille yo Koffi Olomide biloko asala yo, osali pe mission, okana pe ta soni te, oye pe liboso yo arena, liboso bokosuka biso toza premier congolais tokobeta. Koffi Olomide moto abeta yo arena liboso, beta. Te obonga tielo tembe. Beta ko. Beta na camera. Beta pe oza pe moto okobeta. So tielo ngo tembe, chance otie tembe te po oyebi force ya Koffi Olomide. Oh. Oyebi ke tokomokoma da na lo. Kato tata shot. Te na ndenge show te. Na ndenge show to premier premier congolais tsa show na kana yo arena. Ko wana photo monana. Yango wana ngana biso ngana yebi so kake ba mois eza combien? Combien le mois tikali wana ke o ba ba kasi na ndenge toza wana bo biso siko to soki to ba na ba mois to to beti na bango ndenge olo. Quartier la tête obeta. OK, obeta yo arena. So bobeti déjà. Félicitations na bino. On est arrivé à la fin de notre émission. Clin d'œil à toi. Mayamoto, Mayatomo, napesi yo mbote, griffe tokolata, griffe ya ba congolais yango wana. Miguel Dangote, millionnaire ya mboka. Te oyo yango te, oyo tia, oyo oyo eza, oyo eza Yoji Kipelekesi. Na bien. Pechu wana za. Nani? Akimia. Gauthier Bileli. Naeseka okima ngai. Gauthier Bileli. Oneseka okima ngai. Nzala na benga. Ah biso tobengaka. Olingi obenga ye? Yebisa ye ke oza na papa na ye awa, masa patron na yo. Zela Gauthier Bilele na obenga. Yebisa ye. Gauthier Bilele abi aleki tous les porte-parole, j'étais avec lui. Ye kutu lesbienne. Anyokoli bana bato misapi makasi. Est-ce que oyebi ke Odile po aluka yo? Aluka nga nini? Ye aluka nga atianga nini? Atianga misapi wapi? Atiela nga misapi wapi? Ye Odile yango so Odile ya lesbienne. Pas jusque là. Oh, tosololaka sikoyo olukela nga ndeni. Aotianga mosapi wana. Malheureusement aoyamba te. Aza na mega te. Aza na mega te, aza na aza na eloko te ozwa ye te, ayebi ke landi japonais na plateau yaya. Bon, tokomi na suka, molai te. Merci. Merci à toi, général manager Clovis Fimpa. Pourquoi pas à Cathy Fola, pourquoi pas Yampaka, Yampaka. Un grand merci à toi. Nge devoir, nga devoir natikeli kaka devoir kaka natiki ya suka mpo tosilisa. Nga nayebisi yo kaka ke yebisa nga banda Jordan abandi obeta nzembo na ye oyo ayemba na quartier latin ti sikoyo nzembo nini yango aza na yango babotola ye na babiro na orchestre esila nga na otambola na nzela Jordan otambola na nzela babenga na ngai babenga nga DSP landi japonais libindi moko babela nga ah, mais yo babele te ba miki babengo ka bon yoka bana miki babenga nga esona kitoko eh, yo babenga so bakoma bato ah. ba miki babenga yoka bakoma mabe ba miki babenga yoka ba miki babenga nga bonjour tonton landi libindi moko nga pe bonjour sikoyo yoka bato misusu bakombo esonaka ah, mangondo yoka koma mutu mangondo mangondo Jordan azongisi okomona kala. Mais directeur Yannick Bongondo pazali. Ah? Directeur Yannick Bongondo. Directeur Fox, Yannick directeur aza directeur. Yannick Bongondo. Yannick Bongondo wana eza directeur na biso. Eh. Mais ya ya aza Bongondo. Bongondo. Jordan Semba, faux musicien. Chanteur ya munene lokwa so eloko nini. Faux chanteur. Siko so tozui Jordan Kusa na Fally na ale. Bango mibale ndenge moko. Bango mibale ba ndenge moko. Bato bato bango mibale ba ndenge moko. Na koleka nani? Loba na koleka nani? Loba na koleka nani? Bango mibale ba ndenge moko. Bina fila aleki bango. Ah, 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 on est arrivé à la Sidi le cœur aleki bango. Eh, l'eau, tokomi dans la l'eau. Ah, Eh, na suka tosuka na l'eau. Eh, merci beaucoup. Ouais, na pesi kaka. Merci d'avoir Napesi été grosse- nombreux grosse en train mouli. de nous suivre. Tout suite, on a grosse mouli, on a fait Ah, na pesi grosse. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison divine abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez!